journaliste, mais beaucoup plus député provincial, Mike Mukebai. Nous avons annoncé que Yende Rosala invité à la tranche spéciale Lilo, pour Solanaye, Azala sur le plateau. Mais je ne savais pas seul sur ce plateau à la présentation, spécialement aujourd'hui, parce que la tranche est également spéciale. Nous allons présenter cette émission en partenariat, en collaboration avec un journaliste également. Il y a politique, il y a un Canabiso, société, mais elle n'a pas de mémoire la politique, mais lui il parle de la société en général. Les amis Bongo Deko John, il y a Canal Mercure, nous l'avons invité spécialement pour qu'ensemble avec lui, Toya Mbabaoba, Oyo, les amis Bongo honorable député provincial Mike Mukebai. Yende Azali invité Nabiso. Voilà, John est là. John Mbotenayo. Voilà, Mbotemola Congo. Ça va. Non, ça ne va pas. Décidément, la vie au Congo n'est pas compatible. Donc voilà pourquoi toujours ça, émission est abouée pour la Romeka Kotala. Faut ezali wapi. Banen bazo tripler population. Voilà pourquoi toujours le drapeau. Ouais, drapeau le babolingo kati ya mboka oyo ezozanga bato mosusu. C'est un peu ça. Voilà, John Arozanangai, vous avez compris. Donc, on va poser une question à l'honorable Mike Mukebai. 082 924 79 28. Les numéros qui est affiché, c'est les numéros avec lesquels Boyebi, Boko Melabiso, Bo Posé Mituna Nyonso, O Bozali na Yango, Torosa Lango analyse na honorable Mike Mukebai, Torozanga Pété, Kobeta Lisolo, il y a évêque Pascal Mukuna, au Baporta qui est plainte, qui a passé sa première nuit. Les gens en détention, Torosolo Lango Lelo, mais Torobo ça n'a pas été plainte, Moussou Lissousou, Baotiko, Kolpesa contre l'honorable Mike Mukebai, finalement. Fraîchement sorti de la prison, il y a quelques mois seulement, plainte Moussou, au cours d'appel de la Gombe, pour solliciter, lever l'immunité. L'élu de Lingwala est avec nous sur ce plateau. Togo Yambaye, auto sur l'actualité na Mboka Nabiso. Honorable Mike Mukebai, Mbotena. Mbotendeko. Sangomale. Sangwali malamu, kolo kubate la kopesa biso makasi. Tokoba na etumba ya mbongo na ya Kongo. Namoni yo na kashinete. Kashine na tiaka mbala mosusu tango na kotambola. Tango na ko anetando ekeso na tiango liboso azolo eko kanganga pema na ko ba malamu te. Loko atovandi ya vandi kunanga na vandi awo. Na moni te distanciation sociale. Tondimi yango na ko ekolongola ti. Na loba bato ba yokanga malamu po soko na ko lobaka na yango eko kanganga pema ko simba. Ya likashene kasi ba pe na makambo mosu batalisi biso ya kosa distanciation sociale yali malamu na mwete ngana ndeko to yali 1 mètre koleka yali ngambote eloko yali mabe na kolelela yango awa bana ya kanluka bakonyokwama bana eta bana ya kisasa mpulushi ekomi konyokola bato ya likambo akashine te na moto akufi na bato bakufi na masasi likambo akashine mabe ya mpulushi na biso so bapesi bango mosala ya bango bapesi bango shida ekomi eloko ya kolelaka population mbongo na kanluka kuna bakonyokwamaka bawenze oyo nzela bato bavandi distanciation sociale yali bakoya kopanzaka bango na leli mingi yango nalobaki esengeli bakonzi bayeba kopesa mpulushi alima batambola nzela malamu eyali malamu. Mais bah mesure wana ezali pour na bolamu peka ya population parce que yebi etala lelo cumule ezali à 1242 cas infectés ya coronavirus. Tende ko balobi boye esengeli ba kongomani balanda makambo ko ebisa bango kasi soki moto abuki mobeko alati kashinete e alite boya ko sukuma ye te bobeta na masasi moto akufa tende ko moto akufi ndeko oyebi makambo subo lobaka na mona ngo so moto akufi ko benga ngo incident Congo mobimbe bungisi moto ko benga ngo incident. La police n'est pas agressive. Te balobi na yo na bina yo te babi moto to bungisi moto baya ka koboma bakanga kasi mabobeta ka maboko ba okanga papu pourquoi o ba bengi na ko luka le kolobango alinga na kokate pour aller to sa prévention te
Et là, les besoins tout nayo. Il ne va pas dire ça. Beaucoup de personnes qui ont beaucoup de choses. Pour moi, si vous avez ça, vous avez beaucoup de choses. Pour nani ba pulushi jaso atambula kana minduke na masasi o ya bitumba pour ni ba pekisa bango yango te bakenda kana ngo wapi pour nani na tango ya kimia etumba ya lite okomona pulushi na munduke na auti wapi au kenango wapi eloko ali botso ko episa Sylvano Kasongo ba pekisa pulushi atambula na minduki na mondoki na masasi voilà. Soki pulushi akotamba mondoki na masasi elingo bate abimi na mosala ya kosalela yango ndeko makambo esa mamboko oyo bino bapasa ngo bosa mosate na moni balakisi netando eke bakangi moto pulushi moko alati nza kombate alati lokwanga bo civil bon basi bakangi moto ya si mondoki abetaka likolo to bana baganga to nguba kaka ya tata na ya pesa ki etasaka na kanango kasi ngo Hollanda ka ko bana yo vérité les makasi ya ba opla eli malamu te John de comment continuer donc c'est tout la dossier coronavirus John. Voilà, je pense que non dossier on a je crois autour question et puis à répondre bien makasi maintenant motuna na ngeza boina lukana yeba liti ya Mike Mukebai na kanini eza ya fraternité liti ya Mike Mukebai normalement ezanini parce que c'est là s'il vous plaît parce que toyebi biso nyonso que non la muka après 3 mois badjwaka basalaka oyo babengi élection moko fakota mususa sa nini abima mais jusqu'à présent depuis uta mwana Congo muzito adjwa tine loloyo tozomona eloko mwa malungate Mike Mukebai liti na yeza kaobe nini parce que il fallait déjà dénoncer yango il fallait déjà remise reprise salama batu ba mona que non liti na yeza ya fraternité te mozo protéger la muka ozo ko attaquer batu mususu malobonga muna tango na yawa boyebisinga ite ba bande ko balandi ba kotuna mituna na bande ba mokuse na lengi bande ko balandi botuna mituna ebele ngana kanekila te botuna mituna nyonso mituna ko ya to ça na malema ndeko olobili kambala muka bapandisa ngo bwa songi botika biso tovana kimia te yo yebite te to na coronavirus te misale ko sama te ka biso la muka to sa mboka bombe ya ko telema mozito akangami na mikili ya poto fayolo akangami na mikili ya Amerika ebongo to ko sa remise reprise na ndenge confinement oyo esimbi bato baso bebiso la muka etribiso wana songi na bino bopani na dénoncer likamboni na dénoncer confinement si autant aux autres dénoncer badossier bangi coronavirus na lobi na yo ba lobi muzito za okangama na poto fayulu aza kuna nzela basa mosala pona oyo apesa moninga ebonge ezali te représentant na bango bakoki za représenter na lobi na yo mais chaque bemba za ki représenter ndeko teko no malembe toali na moment ya confinement bakonzi na biso ya muka bakangami na mikili ya poto et yali o babengi na lokota ali français situation exceptionnelle et yali te ndenge tobikaka mikolo nyonso ndenge wana te yo moko awa kotambola na yo otuninga kashine awa te kashine euti suwa état d'urgence sanitaire toli na ngonga moko makambo tango ekosenga baya ekosenga te bavanda basolola bapandisa ngo ekosenga makambo ebele ekosala malelo te ya onde bondimi quand même glissement te ndeko na ngai balobi babengi yango napesi yo na ndimi yo eyali cas de force majeure eyali cas de force majeure ememi biso na glissement c'est que ya soldat pezalaki na ka ya force majeure ndeko kosangisa biloko mibale te ndeko koya kopesa nga pasi na motema pulushi ana mondoki ana masasi bayebisi yo il faut la prévention oyebi mitu ya mosusu botunaka ye kobebisa baimboka wana okolanda makambo ya lamuka oyo passation ya pouvoir okondo kotalisa yango na makambo etali sécurité ya mboka comportement ndenge pulushi akotambola okondo osangisa yango tomata ikoto kitanse makambo ya lamuka eyi makambo privé basala te oyo abulama te yo okondo tia yango elongo moko kosangisaka makambo bongo te ndeko wana moto akei akufi yoko babupo ya libota na ote soko libota na yo ambe mbamoso bina koti nzamba nazo mondoki otuni ngai soki etumba na ngai yakani ngai na kokamo etumba na ngai ya liboso na mwana lamuka na li conseiller spécial
en charge la communication, il y a coordonnateur Adolphe Mozito, et tout le monde a dit que tu as beaucoup de oh bah pesa kibiso na mobu montu ko lekawa simawa mobu koto tukumi balé na zomi na mwa 2018 ya dit to bokonzi po to na mayele to na makanisi ya kobongo la Congo to ko na kisabino yango mikolo nyonso ba konzela muka ba ko la kisango mikolo nyonso liti nanga moko wango yango wana liti nanga mosusu yana biloko mibale mboka ya mibeko ekota na boyenge bene na pole bonne gouvernance boyenge bene na pole ya misolo ya bulamatali bonne gouvernance ndeko na mibutuku mitano na mini na botami na mboko na koli na pasi tango bato afinga ngate babot na botama na libota ya babola na malibanga banga na tuna bango bozengelo wa kofinga ngai yeli sika na botami tata na ngala mama na ngai na koli na akokenda kelasi mama ko teka mapa na moto lelo na komi na bimu mitano tuku mitano na mini pasi nyonso nga amonaki bilenge lelo bakomona ngo zomi koleka pona nini po kanyaki leki mingi na mboko so biso komi bakambi tokomi bantoma biso lifuta na suka sasa ta monene so boyebo sa bosomba ba masque pona ba kongomani bana kisasa gouvernement provincial boyebita kana mbongo te boyebite kimbuta tika kibanyo biso kasi biso soko pasi ali na mboka biso toyoka yango te ka babola ba mingi nde bayoka yango lifuta koyoka 16 millions de francs congolais 25 millions de francs congolais yango tikana si yango na mbwaka kimbela na obi soki Félix azali ya solo te le peuple d'abord ba kata biso lifuta na biso na suka saza biso banso ba député provinciaux ya Congo mobimba ba député nationaux ba ntoma ba ministre provinciaux ba ministre ya gouvernement central soko ba kati biso 10% 20% pas yo ko ya covid o bato ba compagnie ko kanga bato ba ko zonga na bandako misako zate e ko pesa milioni ndambo ya dollar po biso peto me mapasi wana ndambo mboka nini babaga il faut serrer la ceinture se sacrifier bato ba mitumba mbeka beba bola biso ba kambite biso tolia kamalamo kelasi bana terre malamu te très bien yango wana très bien tozala biso banso ndenge moko s'il vous plaît moto na moto alia na moto kinaye liboso ya mibeko ndenge bakosambisa yo ndenge pe bakosambisa ngai très bien toyebi lit ya Mike Mukebai ezalaki ko dénoncer mais tant que population a pesi confiance c'est-à-dire a pesi mon pouvoir ya okende ko siéger ko lobelela ye mais il faut peu changer lit. Pourquoi ne pas voter la loi bien qu'on contrôle bateau bazo sa yiki Mike Mukebai azongeli télévision azongeli musalo abana ko sala ya kala mote ke no place wana mo yiki ezali mutu no zo tunanga na ko kalika mo pa bato yango mo panisango ba pekisa ko likane tandoke ete mo panisango te motinda ba pekisa motinda mane kana tandoke mais fait tout monde to kenda na assemblée provinciale yo kato so tuninga motuna ko katanga maloba na assemblée provinciale na sebe sanza mi bale batenga na boloko sika yo ngamo bambuma ngabota mo mokoni tunanga motuna za na nzela na ye sanza be mi bale na sanza mi bale na sina memaki question écrite avec débat moko wana bolobela kate otanga ngote on a gina likamba milioni 300 ya compagnie moko ba bimisa na nkuku bali ya bulamatala kisasa mbongo ndeko na ngai na ebite soki bino bapansango bobitina ya motindami botala tinda motindami alipo na kosala mibeko alipe sinzili voilà contrôler ya mbongo ya bulamatali esengeli na netando eke moto moko apekisi ngai te maboko moko epekisi ngai te na ya koyebisa bao batinda ngai mpona nini bolingi te na ya koswaka na bato okopesa ngai ngonga mpona ntambolaka na ndako ya moto moko nakotaka nayebisa bango bisa batinda ngai nakoya koloba ngo wapi na etando eke oyo babengi na kotali français devoir de redevabilité lokwa boali bato ya nkuku soko nga na ye na etando yo ye omemi mongongo ya bato ya nkuku oyo bopwani oyo koya na etando eke eloko nini epekisi nga etando eke sika mbongo ya assemblée provinciale ekomonana te naya koloba ngo te bana kisasa bayeba te tosukisa yango yo na ngai ndoki wana na kokota ngo te na boyi mopanzi sango motindami
asaka musa na kati assemblée provinciale asaka musa libanda assemblée provinciale asaka musa netando eke asaka musa bisika nyonso ali tango babaka vacances parlementaires yaka musa te na suka vacances parlementaires to maka kuna rapport te botika kokosa bana Kisasa ba kongomani na ki bato bako batindaki ye pona lingwala mbongo soka ko mona na te biso to ali basinzeli ya mbongo ya engumba Kisasa soko biso moko tokoti nyamu makama mbongo boni tokozwa makasi ya kolanda gentini na makama miso tokomile mbisa Kisasa tokotonga ngo ya ni na mbongo pe na ko bisa bato na li moponomi ya lingwala kasi ali motinda ya Kisasa. Je suis élu de Lingwala, député provincial de Kinshasa. Très bien. Bon, si kato sali mobu moko. Bana Kisasa. Mobu moko yango bola kisange loko ni Samia malonga na Kisasa. Et loko babaki Kisasa bopeto lelo to ali wapi. O mesala ko attaquer mes godem po yondira suki si on honorable. Na ya la yoto na la. Voilà, merci Baudel Belé. On est dans la qui a préambule pour vous sentir que tu as mis vraiment honorable provincial Mike Mukebai, élu de Lingwala. Toujours compte à ce qu'on a actualité parce que nous avons déjà un message. Les amis, vous avez belé, vous allez comme la mission, un message union sur un ami Tuna, toujours Tuna Yango, Lelo Natongo. Et pas honorable Mike Mukebai aux Arabiso. Tobandi, tous on a dossier Karawana Liboso, John Naga, Koto Pena Katika Tipo Bimisa. Tu sentir que les amis passent à la hauteur. Lecture nini honorable Mike Mukebai aux Kosala na coronavirus parce que les lots ont commis à 1240 cas. Soki na yene tando ke botu nanga makamba coronavirus te. Coronavirus non boko lekisi nga ngonga. Coronavirus ezali musala ya muyembe. Ngai na kosala litini. Nga na kozala kwa yo pe muyemba yebisa biso. Il y a un comité scientifique. Bo lekisi nga ngonga te. Makamba moyembe yango kongo ekufa ka moto yosa ngoloba makamba ta oya yebite ngai nalanda ka lokwa babi ekomi 1200 nalandi lokwa babi bolata botia masque ngai siko nako bakisa attention bazo ko sala soko lokuta monani nakoya ko bisa to tedika mo babi lokuta ngai botu ngai makamba coronavirus te voilà wana bokolekisa ngonga po yali musana ngai te botu ngai makambo ya Kisasa ezali tozokende tozuna no likambo ya 100 jours to banda wana to kolobela ya plainte oyo ba adresser pa ina yo honorable Mike Mukebai balobi balongolo ba immunité au samba parce que ozolo ba chiffre lokuta oyo assemblée provinciale de l'axe mosusu ozolo ba 3 millions entre deux ans ba 543 et quelques mais to va ina wana te to koma wana affaire 100 jours Vital Kamerhe Olandaki et le mot la mission to na nini bolina to na nini bolingo na banda na oyo te oyo za moto oyo etali musana ngai wa Kisasa to na biso to ko le kamo rapidement les analystes ko sala yo audience ya liboso omonaki yango ndenge ni en tant que politique lecture no sali na audience ya liboso ya 100 jours audience ya liboso etali singai te eloko ya liboso to zai ko be ya Félix ya ko kabiso te to moni te to bio ko batela Kamerhe bato babite ako bate ya Kamerhe ta tikia maboko bato longola ni yepete akoyi kosamba na pete wana te Félix azeli sanza mobimba pa longola Kamerhe pete yango to lobi te o bato balobaki eza ya solo te ye moto abaki bakanga yete ye akina sengo te ali FCC ndako mopesa biso mateya ya boyenge beni ya misola bula matani ah na lobi o bato balobi ngai mona lobi tuna bato bazuze pe balobi babi et yali clamer public kozomela ya bakongomani yango monde tindaki bakendo ko kondola likambo wana ya liboso ya mibale na moni te kamera ye na bosambi te apakola bato nyonso mapakwana apakola Félix pe mapakwana abi na saki makambo nyonso wana ndingisa tata mokonzi ya mboka etali biso te abimisa nyonso soko akobimisa biso to yeba nde solo eloko ya misato na moni te bazuze mokolo ya basai musana bango tango basambela Kamerhe babi tokoki kokota na bozindo te po tozwaki mikanda te zuze ndimi abi tokota na bozindo te na kosenga bazuze basa bosana bango na sembo ekenda te suka voilà ekenda te suka on est dans lecture na yo ya likambo Vital Kamerhe lobi pe évêque Mukuna apportaki sénateur à vie Joseph Kabila plainte mais il peut pas porter plainte mais il va tirer à l'avant-plan lobby a passé déjà une en détention lecture ni alekisi mokolo na boloko
babi nanga na tongo wate bakeye na ena makala likambo wana na koyeba ndinga kokotela yango te na koyeba ndinga kolobela yango te po bilili ona yoki na sango etamboli na kotikela likambo ya pa bazuzi ekosala ngai pasi tena bakisa liloba likolo ya likambo wana na likambo wana na vandi sui na tiki bazuzi basa mosala bango. Voilà. Otiki bazuzi basa mosala bango tokoyi penza l'actualité na yo John. Te avant notre actualité, yo lit na yo ezalaka pour la population ti pour population à se retrouver. Mais na kati ya lit na yo so makambo eko salama, zalaka pe na esprit ya kundima ke makambo zo salama. Population pendant moment où il y a coronavirus, bazana 3 mois, ba ofuta courant na maïté na oki olobeleli amote. Bakangi mwana Congo Cameroun pendant que yo déjà na baliti na yo banda ekolobelela ngo bien avant que non il faut justice ça la musa nango il faut balakisa nanyo aza coupable nanyo il faut bakanga kokanga Cameroun te lelo bakangi Cameroun audio lobby FCC est-ce que tu vois kolobate que non Mike Mukebai azo sala lit moko ya eno lit mo ya kuboya kundima makambo ya malunga o baninga ba ko sala tuke indeko Mike Mukebai soki bakonzi bali kosama kama malamu ngana kondima toko bunda pona bolama ba kongomani okoko tanga likambo ya mai na likambo ya lotriki na tango ya coronavirus wana ndelo kwa malonga basaleli ba imboka yali état d'urgence sanitaire ba mi ba doit futa mai te ba futa lotriki te po li futa na suka sanza yali te ba compagnie mosusu ekangi yali eloko yali ko senga mate gouvernement sala yango soko babi basa makambo po ambayi mboka yali babilo koto basai po na sanza misato pe boko kumisa ngona suka ya sanza misato botala soki bango bako futa ka reji de zone nationale po so ba futi reji de zone nationale te bako zwa pasi boyebi yango te tango bako bate basa makambo na mboka yali makambo ya sanza misato ya coronavirus te tango zo de ko zala mopanzi sango kasi yango ba tuzo kende koya kotanga makambo ya sanza misato tete basali et ça quand même action sociale ndikolanga ça c'est pas une action sociale botika kandengwa ba panzi sango bako to ba makambo ya bomo ya bato mikolo nyonso bato bazwa kelasi bazwa kolia bazwa l'hôpital o ezali eloko basali ils sont obligés de le faire pour bato bana passe basali mpona okobete eloko nyo okobete maboko sika bana gratuité quand même osepela ina ngo kasi ni makate eza ba litso yo sali mais tango zo ko bisama ozo ko kakolo ya sango temba musuna ovana na ndako abando ya shute ngai ngana mwana tangaka nana mwana ya mwasi atangaka na lisanga nafuta kibongo na keika makambo bakongomani nyonso te école privée te atangaka na lisanga nafuta kibongo $300 oki ngai suko boko yako makambo bo biso ko ngoma ngai nafuta kibongo nake koloba te bato ya kasumbaleza te ngai nafuta ki $300 yo ko bisanga gratuité ngai nafuta ki na lisanga ngai Mukebai j'ai payé tango na boloko bafutela ki mwana mbongo wana pona kelasi shika yo vandi singa oko bana gratuité nako mwana kwa yo na mapatanga na samai. Voilà. Notre invité, c'est l'honorable député provincial Mike Mukebai. Namonique, il y a une mingi affaire où il va fundi. Toko tana yango mbala moko parce que beaucoup de biso bozo koma pe belé toko tanga yango pe tout à l'heure un message de biso nyonso. Il y a ce pela ko attaquer malinga ba attaquer. Et ba attaquer. Tant ba ola kse bosolo moni atomboki hein. Voilà. Plainte contre honorable Mike Mukebai, la cour d'appel de la Gombe sollicite la levée de vos immunités. Au sali lisusu nini. D'accord. Uto bimano makala kala mingi te. Nayo ndeko moto iki ngai etumba na bundaka. Nasina milengela ngape na joma kofi na joma sasi moto so wa bunde tumba boso ko milengeli te yengo bate babi tumba te ngai na tomboki te na bi na yo mitunu ko tuna ngai ezali nzela ya solo te na pesi yo ndakisa ya lisaba makambo yo sengeli oyeba ko tuna ngai te gratuité oyebi te salama te yo ko ya ko ebisa ngai wana yango mwana tombo mo ndeko na ko ebisa yo na okaki ya tubinga mwa linjaka bi Godin pour la solution. N'habitez soko bato etandoke tababu. Yani makambo ya ndako
ndako bako tonga na assemblée provinciale o mbongo ko mona te 531 000 dollars 531 548 dollars yango babuku yali tokokokete pa bazuze nani akima bazuze yango yo bite ko pour soumisinga yango babuku tango na yake babuku na bandaki na oyo balobi ala na ngo te za lokuta na yibe na moko o nyonso na bombaki pe na mesilike na mesilite tokokende ni pa bazuze na kimia ndeko na kota makambo ali boso na yanola kofundo bafundi ngai Godin Poi asali appel d'offre pona batonga ndako na lopango ya assemblée provinciale bapandisango eloko boko pesa nga mawa mosala bino bosala te boza mokeba ye na etando eke botuni mituna bozeli Francis Chibaba bino moko bokenda otala te soko ndako yango batongi yango bino boluka mikando nyonso na ngai ntwa ngo boni boluka ngo te po bino boya koyebisa bato ebima monoko mokeba ite soko o mokeba ko basolo to lokuta batongi ndako na lopango assemblée likambo ya liboso na ndako wana batongi yango sima ya ndako ya monene ya assemblée provinciale sima ya ndako ya monene ya assemblée provinciale esuki awa lopango yali awa yali 8 mètres tango batiki 8 mètres sima ndako ya monene ya assemblée provinciale yali mpona kotonga ndako te yali mpona kotika mopepeleka bomonaka ndakisa awawa na lopango ya Serge Kasanga na boulevard du 30 juin atongi ndako molai etage moto aye kotonga liboso na ye babuka mpo aye kokanga mopepe na tuni motu na Godin Poi otongi ozwaki permis de construire te oyo yali manuel de procédure oyo ekopesa boni batongaka oyoki ngai na mboka Congo bino bapanisa ndenge nakoya nango sikomona bino bokomona moka yango bino moko bokoluka yango peut-être bokende oluka biloko oyo ezali bapesa yango bato bakomi awa na manuel de procédure soki olingi otonga ndako okuti ndako mosusu ndako oyo ya mibale oyo bakotonga katikati na yango distance esengeli ezala moko ya misato ya ndako okutaki okoyoka ngai ndako oyo kotonga so okuti ndako mosusu katikati ya ndako mibale esengeli ezala 1/3 ya molai ya ndako oyo moni 1/3 soko ya ndako yali se moko etage mibale okozwa se moko ya kokoza distance ndako oyo Godin Poi yatongisi na ndako ya monene ya assemblée provinciale 1 mètre 1 mètre 50 na katikati mboya ndeko mibeko epekisi yango oyo kaka bokotumbisa nga nalobaka bino bokopesa bato na bino basango te bino mpe bokenda koluka mikando oyo bapanisa yango mosala na bino yanga te yango bokobananga na yaka etadomike ekemi mpo bobino bokosala mosala na bino te mikando bino ezangi bino ni bokendo luka très bien zela ekanaki na malé ozo critiquer pe bapandisango makasi pendant que bazopesa yo possibilité de communiquer zela mpona nini bafundaka kaka yo bendaka kofunda te omoni te keno likambo eza wana ndekokatana maloba te tokei kasi bokopesa nga possibilité na communiquer te eya mosala na bino yali mosala na bino boyamba ngai boyamba bato bana makambo ya Kongo na moto na bango pe mosala bino boluka sango mosala ya koluka sango namoni wana bapanisa na kisasa bosa na obabino te na bapanisa ngo nyonso tango batongi ndako batia ngo libulu molai ya ndako etage tango basali libulu 1 mètre na ndako oyo yakala si ndako oyo yakala elengi si ndako yakala ekoko boyisa ndako oyo yakala yango bakotonga bongo te soki lelo moko ya mibale ya bandako wana ezwi kokoso bayi babuka yango bakobuka yango boni basimba ndako mosusu te yango mibeko epekisi kokotonga esika wana te 8 mètre na nsima ya ndako monene bapekisi yango eloko ya liboso mobeko ya liboso Godin Poi yabuki naoki bapanisa esika bakolobela yango te mobeko ya liboso abuki yango wana balobi te asali appel d'offre restreint tokokenda bino malemi sala appel d'offre compagnie mitano yango oyo babengisi bango na appel d'offre bakompagnie yango oyo toke na bino kompagnie ya liboso oyo ezwi zando wana kombo nango Génie Wom bapesi te evandi na baraka numéro 53 quartier libulu commune Barumbu
nakendaki na baraka 53 yango oyo génie wom réalité mobeko na mboka na biso elobi te esika batie kompani eloko ya liboso esengeli otia kombo libanda wapi yango kompani mosusu Jetraco tala Jetraco ezali bazalaki na kati ya appel d'offre bazali mitano oyo mosusu nani oyo baboyi kompani mosusu Tratec avenue Boitou numéro 12 quartier Carigres commune Angalema eyali chantier yango oyo bana kisasa yango makaba kofunda ngai yango tokende pa bazuzu yango oyo chantier yango oyo kompani mosusu ezali na avenue Bakole numéro 46 na Ligini na Lemba botala ni yango eyali lopango ya bato tala basokolaki bilamba batandi na singa yango oyo kompani mosusu ezali na avenue Nyembo numéro 1 Rigini quartier Lemba eyali couvent bamamelo bavandaka na kati ya ndako yango eya banyango yoka bato oyo ye Godin mpo yatindaka mpo bayanola bayano babi boyebi te ete mofutela so avandi na lopango akoki kolongaki epai mosusu bakompani wana septembre 2019 bazalaki bango mitano bisika bavandaki tokomi na mai kompani nini balongwe bango banso kasi boyebisa biso bakoma wapi ndeko na ngai esili te na okenda bino malembe bapandisama mais falo loko sika bakoma peut-être badresse wana ezali fixe ndeko bango bino mosala ngai masasi na ngai nakokenda ngo malembe bolingi nabimisa nyonso bino bapandisa mpwani bokokoba te na onga na olakisa bino yango makambo nakopesa bino awa na bi oyo eza mosala na bino soki ngai leo naye nango oyo nabombi yo oyebi te koya kotinda ngai te nane tumba ngai nala na nzela yo kolakisa ngai nayebi ndenge nakomona nakondama makambo bakompani wana yo oyebi biloko mosusu ntango tobandaki moto wana na ngambo ayebaki te ete nana biloko nyonso ayebaki yango te asutuki yo koya koyebisanga te yo sa mosala na yo awa nayebisi bino bokenda koluka kompani wana ezali wapi eyali pete nzela sika nakenda na bino na likambo moko na asisi te sika kompani oyo ezwi zando oyo ezwi mosala ya kotonga kombo nango génie wom tala na yeli bino video bapandisango basali yango nakolakisa moto oyo azali kolo kompani wana ye bokomona ye awa kombo na ye Jean-Claude Kamba Jean-Claude Wansu wa Kamba mais tika nasilisa nga moto na ye na eloko na ye epai na okende yango kolo kompani oyo azotonga ndako ya assemblée provinciale ya Kisasa ali interprète à Godin pour yeyo ali interprète ya Godin pour yango ya kotonga ndako wana bato bayanola ngai oyo Godin pour atindaka yoka yano bapesi ngai balobi te ya likambo te ali kongomani lokola kongomani nyonso akoki kozwa atonga ndako wana yango nayeli bino sikoyo eloko oyo nakotikela bino yango bozala motungisi te balobi te azali kongomani akoki kozwa zando wana lokola kongomani nyonso mobeko yango epekisi yango mobeko yango komona yango nini loi relative au marché public na molongo nango tuku sambo na mwambe article 78 bapekisi yango babengi yango conflit d'intérêt bamosusu babengi yango délit d'initié okoki kosala yango te bula watala yapekisi yango nana mikanda nyonso tokende na bino malembe bomoni ndeko mbongo ebimaki 531,548 $. Nakosenga nakobetela bandeko na ngai batindami ya assemblée provinciale ya Kisasa maboko po batindi commission ekenda mikanda ya banque ezali awa nazabi yo lo affirmaki 3 millions sans vérifier tokeno malembe na sepeli ndenge otuninga motuna yo so vérifier esika na baki te ndako ya 3 millions okanga alobaki ya moko yo vérifier ke oyokaki
balozela bapanzisango bosalisa biso bango bafundi ngai balobi te nakose bango makambo te ndako ya 3 millions yo mopanzisango ovérifie omoni esika moko mokeba alobaki te ndako ya 3 millions natika koloba yango te donc kuta likambo wana natika omonisika yo bapanzisango bato balobi likambo mpe bokende okundola te nga natuni yo po yo opesa biso yango balobi na bibeli bozelaka te kaka nga na ya mopanzisango mosala nde soki ayoki likambo loko asika so babi mukuna kei boloko yo mopanzi osala ndeni obengi bato oyebi na boloko te otindi bato no bapanzisango mopanzisango akenda kokundola yango basikalisi bino eloko wana nabombaki yango lokola lisasi mpo na etumba boye kobimisanga ngo na monoko nano natikala koloba te nakosela ndako wana makambo te batongi yango na milioni 300 natikala koloba yango te botuna Godin Mpoi abimisa ta video moko ndako wana eloko na baki na bi ndako yali 531 548 $. Très bien. Je pense que comme Godin Mpoi tanga ngo isalaka mutema ngwa pasi c'est là non obimisi ba preuve ebele ba preuve tangible et palpable. Mais pour la minute yondo noza muto yambo okotsa dossier mais bango ba keko kotsela au dossier c'est le yiki keza ezali epana yo ndeko nanga makimke bayi ndeko tozana kati etumba moto ya moto ana maele etumba na ko ya koyebisa ngai te na bimisa maele etumba na ngai ngai bazuze o baza bazuze baleki bazuze banso na mokili na sina keleki pa na bango yali bana kisasa na ye pa bazuze o bapesa na musala bazuze bango na vandeli awa na koyebisa bango oki ngai nda na ye pa bazuze wa liboso nde place faut bema dossier te na lobi na yo est-ce que dossier la télévision to ba ndeko pas banjuzi soki na lani so na tuni otuni motu na yanoli tika na leka na motu na mosusu ekoma te tokoswana yo luna yanola ndenge okosepela na lobi na yo nda na motindami bazuza liboso mpo na ngai yali bakongomani bana kisasa oyo etikali so na kodofunda nsima nakoyebi so lelo te na ye nango epai bazuze ya liboso oyo bali bazuze na ngai bazuze ya Godin Mpoi bazuze ya Fayulu bazuze na biso nyonso na ye koyebisa bango botala misolo na bino ekomonana te soki olobi na okende pa bazuze oyo ya mbula matai mpo basambisa olingi na ye biso yango mpe lelo na ya kobetela yango ntango bango bakei kofunda tika bango bakende ofunda kode akei kofunda na lombango wapi likambo akei kofunda na lombango mpo atalisa bato te makambo mokeba ya koluka na lokuta yango nga na ye na mikanda epai bato batinda biso nalakisi bango nsima na konga mikanda epai bazuze yo oza na lombango nini olingi otinda nga nakende kofunda tikali tokenda nango moto na moto ana mayele etumba bango bakei na lombango Godin akei na lombango mpo ayebi te na mikanda oyo nyonso ata na eyano te so abi na eyanomela ye epai na bino ayanola ana eyano te tala omoni makambo mosusu baka bakotuna nde yango yo ozokatanga mabana koba so na ako na kati eyano tika na sisi eyano si motuni nga motuna batie commission ekei na banki mikanda ya banki yali awa yango affiliate defense banki bake komona te makambo mbongo na banki yali potopoto nyongo oyo tokotaki oyo ya 531 $. Wapi ndingisa ya assemblée provinciale mobeko na biso yebi il faut l'autorisation de l'assemblée provinciale de Kinshasa ye na kati ya mokando alobi bazwaki ndingisa ya président de la République quoi. Mais vos collègues écoutez, va s'annoncer pour atteindre que Bazo qui a fait la mon cher frère, laissez-moi terminer une réponse. Ok. Sinon, on ne s'en sortira pas. Vous avez le temps aussi. J'étais en train de répondre. Ok, allez-y. Bango balobite, bakende kotu na présidence. Quoi? Moi, je connais ce qui Godin Mpoi ngo ko nyongo na kombo assemblée provinciale akende kotu na présidence de la République. Ba combien ngwa? Ya liboso. Ya mi ba présidence de la République, présidence de la République est reconnu. Et le gros ezali institution. Il y a le président de la République. La présidente de la République, ce sont les services du chef de l'État. Bango bakende kotu na nai na présidence de la République. Mbeba si kababi mbongo wali 531 $. Motuna na tuna kiabi bo futi mbongo ya liboso à compte 143 $.
oh etikali wapi nga natika ko balika ba 3 millions de dollars te ndako bokede ko sala appel d'offre récent bobi toza na poste appel d'offre récent pour ndako ke nembango sanza motoba babanda ko tonga ndako banda sanza ya libwa ya mobumu le septembre 2019 sanza motoba kokaki ko banda mars na katikati ya mars ndako na nécessité babuki su mobeko zela na 6 ya noal yoka bakomo ya nolangai ndako ese komi na 90% yoka liko oh ndako ese ya sikabi boko na biloko wana ndako ese esi na mi-mai état d'urgence sanitaire et bima na le 24 mars corona sali nini 90% obaki 6 mois bobuki mobeko awa wasikandeko makambo ya banki bakayi komona te mongo o bazwa nyongo na makambo ya mituka na makambo ya ndako sanza ya février mbongo babengi intérêt o esengeli bafuta banki février mars bafuta te na mbongo ya ndako tokomi na ngambo février mars bafuti te mbongo ya mituka bakataka batindami mbongo bifuta na bango sanza nyonso boni nyongo ekoti na banki mbongo ya ndako sikata mbongo ya ndako batindeko nanga pandisa mbongo ya ndako goda azwi yango na nyongo na rapport de gestion alobi mbongo wana tokozongisa yango nyongo wana tokofuta yango na frais de fonctionnement wa frais de fonctionnement ya assemblée provinciale ekokaka te esaka misala nyonso te boni kozongisa nyongo zwi na banke na frais de fonctionnement ngai nde na po mutinde ya Kisasa toalaka na convention te pona makambo etali boko nzoto kolongono ya nzoto toza na l'hôpital te sika toalaka na ngo te po mbongo kokaka te boni yo kozwa nyongo bato kofuta ngo na frais de fonctionnement okomemisa biso ngambo okomemisa assemblée provinciale ya Kisasa epai bolobe kofuta ngo na frais de fonctionnement epai na kati appel d'offre oyo kuno ke koloba te okofuta yango na ligne budgétaire ya assemblée provinciale. Où est la ligne budgétaire de l'assemblée provinciale qui avait prévu 531 000 $ pour la construction d'un bâtiment? Batu na terre obangisa mukebai bakanga hier lokuta na yo godem point na kotuna yo eli mbongo ya batu na l'assemblée provinciale kuna yo ko la kisanga pa na kotuna te na sina ya no libino to lokuto to le kawana so moto ya no libino bozo le disanga ngonga na lobi na yo motindami azali na ndingisa na koya na assemblée provinciale to ya koya netando eke yebisa ngai mobeko epekisi ngai. Voilà, honorable Mike Mukeba dans la mission de plateau lelo to bengi par rapport à l'actualité plateau dresser compte hier sika bozela na sisa likambo suka ça nous combat ça va combien na tuni ba expert balobi ndako bayebaka motuya nango na mètre carré moko soko ndako yali ya motuya makasi te ya talo makasi te mètre carré ya $500 so ndako ya talo makasi mètre carré ya ka oya suka penda ndako ya bawolo kitoko $1000 esika batongi ndako wana eyali monene te ekoki kozala 7 mètres to 8 mètres sur 11 to tia 8 sur 11 soko tia 8 sur 11 ekosala 88 mètres carrés soko ozwi 88 mètres carrés osangisi yango na $1000 to 8 mètres carrés oyo ya likolo fois $1000 ça fait 88 000 $. Ndako wana eyali bayebisi ngai te eyali etage moko se mobimba ekozala 88 000 $, likolo mobimba 88 000. Ndako wana babimisi 531 000 $. Yango tokosenga contre-évaluation godem po esika kangani mokeba imbango akenda boloko aloba te biloko mabeko ya kobima contre-évaluation na CP lokwa batindemi ya Kisasa bana Kisasa bobete bango maboko bakei kokundola makambo ya mbongo yango na yebisi bino ya banki sikoyo basenga contre-évaluation boni ndako wana motuya nango ezalaki oyo ya solo boni ndako wana kokoma na 531 548 $. te lokuta. Voilà, ndeko Mkebai oza quand même na soutien bandiko na ba député o quand même ba monique ligne ozoke na ngoza bien to bango nyonso to batikeli o mokumba rapidement motuna yo zo tuna ngai ya nango na sina pesa ki yo ko boya yango na yebisi yo te ba député batindi commission na frais de First Bank engo bani te ba député balingi ba mona pole motuna na sina ya noli yango voilà
ba député babi esenge toyeba misolo oyo kokende wapi ba député bato basai mosala wana ngai te yango oyo mikanda ya affilié de First Bank yango oyo nana bandi kobimisa yango te nakolakisa na mosika po bambanzi eliawa na bombi kobomba ana bandi kobimisa te na bombi bambanzi eliawa. Voilà, to répondre à votre question du tout la population bazakolanda. Bonjour, voici Matt, honorable Mike Mukeba Tikanae, la muka pokuna eloko mususu ezate à rejoindre Cash. Voilà. Pourquoi Mukeba ya finga na bakonza mboka? Réagir kaka. Te tika na yano na mbango poto ke na mbango. Ndeko bandeko ya Cash bandeko ya Cash bana lingomba na bango ngaza na lingomba na ngai la muka. To ali na demokrasia bana na yawa ndeko oyo lobi na fingi moto ndeko so okoma yebisanga lifinga nini hapa na lobaka soki na finga ka batoka na senga bolimbisi oyo esu na makambo na kosenga ma te na lobi yote yende ko wa andimi quand même qui abanda ofina na lobaka mabama bena bato mosusu bon na yanga ni yango ndana bobi ndana ngi solo ndai mo na ebite na lobaka makama bena bandeko mosusu na senga bango bolimbisi sika lelo na ya na fingi ndeko po ni kabo sika ba mosusu ndeko azangi de likamba kolobela ngai aluki esika kolati sangama pakwana te amoni tabi na zongira kama kambakala esika abengaka Bonjour, voici Matt, juste pour vous dire pourquoi la cour demande à Mukeba d'élever pourquoi la cour demande qu'on lève l'immunité. Il y a Mike Mukeba avant d'être jugé alors que Kamere est jugé avance avec ses immunités. Quelle est cette différence entre Kamere et Mukeba? Qui bien influence la justice? C'est Jonathan Mayenne. Eloko basali te sika bakotambola na nzela ya mibeko bake bafundinge pa bazuze sika basengi baya kosenga na assemblée provinciale ya Kinshasa balongela immunité na ngai te sika bakotambola na nzela ya mibeko likambo yali te mpe na kosenga bato bolenga ta biloko nyonso oyo si ekozan kita yiki oyo loba yiki na bazuze tata oyo ali makambo gode moto akomaki bakuyanga boni ye moto akoma omoni te banda ekoloba gode mpo ya koyanola te ye mbango epa bazuze bana Kinshasa bana posa koyeba solo misala to kosala mbongo to kosala misala eli ya biso te eli ya bana Kinshasa yeyokaka oyoki ya ye koloba mpe na koyebisa bino masasi yali ya wana na bimisi nyonso te. Il le peut pas reprocher au lingi TV bilo on sous na niveau assemblée on ko lo balango ba ngisi balagisi yo peut le gars qui boy yo TV kaka na bina yo boy peut-être yango pe na bina yo boy na sina yanoli yo okopekisa ngai etando eke te mobeko moko epekisi ngai etando eke ezali te esika mo balobi te soko mopanzi sango ko motinda me ko le kana etando eke nda ko sa mibeko te la télé ne va pas m'empêcher de légiférer. Toi on te kozonga musala okomona na kosala musala ngai na kosala na sina yanoli oyo na kosala ya musala te oyo na kosala ça m'a coûté combien de jours d'enquête ya musala te oyo nde mbongo ya bana Kinshasa eza komima Kinshasa eza kokufa potopoto esika nyonso mbongo ebimi ebele mpona yebisa ndeko boko sakana tokei na tikana sisaka yano oyebi assemblée provinciale ya Kinshasa delo 531 000 $ ebimi mpona ndako tokomona yango epai ekei te ndeko oyebi assemblée provinciale ya Kinshasa eza na basali boni oyo abula matali ba 90 tukulibwa 90 agents oyebi bango banso bafuta bango combien enveloppe salariale na bango liboke ya lifuta bango sobe à combien 56 millions de francs, à peu près 30 000 $. Au moins combien 531 000 $ ezali na assemblée provinciale ça. Les agents, l'ensemble des agents bafutaka bango banso le quoi 30 000 $ hein soko landi na toi lelo sala sikoyo 531 000 $. Bato wana basaka assemblée provinciale to na nyongo na bango et yaki sanza motoba ba miko futa bango mo ndambo na pokoso et comité etkali sanza mitano mbongo wana kufuta bato wana te mobu mobimba te na koleka peta ngotoko ndoko defa nyongo to bito kozoki sanga ba fait de fonctionnement eloko et ça makate ba komi yango na kati awa
te to futa nyongo na fait de fonctionnement yo so mona yango wapi fait de fonctionnement zo kokate soki assemblée provinciale azoko ko futa bato abula matali o ya yete mbongo ya kozongisa nyongo ya 531,000 $, jango utapi ndeko nana posa bapanisango bosesa bana kisasa. Voilà. On continue avec le message. Bonjour, voici Matt. C'est Savané Pichulu Poussa depuis Massinama. Et Moukeba Ezala sérieux. Fait monter ma malam. Pour la nini ba evre ya malam ya mboka on dit marate. Nzambe ya kosunga yo pété. Oza. Ça naya no. Ndeko soko zolo ba makambo wa biso batamuke kokotsa nzambe te. Nzambe tango asuningaka atukombo ya ndeko nani. Pichu. Ndeko Pichu po nzambe asunga mutu akoya oali moto lokwa ngai. Banga nzambe obi nzambe akosunga ngate nzambe aza yo to nzambe asaka na grâce na ye tala yo moto beti libaku okomisi nzambe ya yo Pichulu Kusa tu t'es approprié Dieu asunga ngai te Pichulu Kusa oh nzambe ya ndenge nini osambelaka na lingomba nini oh yo okomisi nzambe ya yo aboya mukebai voilà ngai yokana ipsa ndeko Pichulu Kusa ngana opposant. Habituez-vous à la critique. Prenez comme ça, bino pasi. Vous avez dit que sur la cabine, qu'on finit d'aller tongo, pourquoi? Il y a bien une commission à m'équiper. Ma fille, mais ça n'a pas ma fille. Dans la cabine. Tika peut intimider. Opposition ingolo batera ke no relaxara ya mabe ya malamu pe baloba ndeko za na raison ndeko la mukeba ya loba pe bosolo sala non analyse depuis Félix aza chef de l'état loba pe ya bien oyo yé pe ya sali toke yango wana bolingi bo lobisanga makambo ngana démocratie ali liberté de penser ngai na moni loko malamu te yo soko moni ya malamu loba Pichulu Kusa soko yo po moni ya malamu loba ba petisi bino boninga ngai bolingi na loba po sepela so mukeba ya lobi nde bato akondima te ngai te yo pe loba oyo moni Pichulu Kusa yo pe loba oyo moni nga na bi na moni eloko te o bokonjo yo eko boma Congo yango wala makanisi ngai. Mais l'ouverture il y a assemblée provinciale nana yaka to aliboso na mona ki oza ki coller serena godem poser bobanda zela nano bondo solo la peut-être eloko mo ebatami na sima wana oyo yoso ko koyebisa biso te bonga na mona ka yoza ki moninga godem voilà nana posa bana kisasa bazo malo bébé et on appelle ça comme tuna ndeko naza kutuda ba image ndeko mais tout à coup soudainement yiki koti ngai na koti ngana kimba ngana na yaki na ntilo na nekilate bana kisasa na alia na nekilate na yaki na assemblée provinciale na zai goka sango ya gode tabundaka pona pole pona boyenge bene malamu ya misolo ya mboka tango tokomi na assemblée ngana akoswa na gode malamu tango batenga na bongo moke na assemblée mi wana bomona ka tete gode ataka ko vanda pembeni na ngali boswa ko mokona c'est yé mutano ya toke tika na yano la poni ko kataka ngai ba nyonso ako ko vanda pembeni na moto bongo moke tango gode akomi mokonzi assemblée provinciale ngabi ekoza malamu na kangali boke makasi na ye poto bunda pona ko bombisa kisasa nde na komi kozala komona ka ye na kenda mba mosuna ko nanga Jimmy Kala la ye te na lingomba ya gode na ye kotala ye na pesi ye mbote tango na moni te makambo na ye ezali mbilinga abite bakanga ngai ebongo to kotambo esunza moko ngai na makambo na ko senga gode po eza pete na ko senga budu po aiba ko banga mibeko règlement ya assemblée ya banga amote mbala nyonso azu etumbo na nziana kopesa ngai etumbo abuki mobeko ya assemblée provinciale sasa règlement tango bakanga ngai abuka ki mobeko mokano oyo adwa pona kokatanga makolo na mbongo na assemblée provinciale abuka mobeko akoma vu le procès verbal du 31 mai 2019 procès verbal wana ezaka te na komate lelo po apesa nga procès verbal wana makambo botuna ka gode yango wana botuna ye mon cher laisse-moi terminer la réponse ne m'interromps allez-y demander à Godé Moukeba il dit que ce procès verbal n'existe pas yango wana makambo wana makambo suna ko senga Godé Mboyeli boy musole ya assemblée provinciale akumba yango na pole eloko ina ko senga eloko ninga za na ko bomba
et to yokani te po to monaki te makanisi na ye na yanga ye kokokana te ngala salaki nyonso po to zana bomoko na baki ba mosusu so bato bakangi ye nzela to bando sanga ye na ye ngai na beti nzela bo to na beti nzela bo poto kenda kisase bo namoni ya boyi yango sikolinga sana mikitisa kenda oluka ye c'est ça ko sala ngolo kwa masanote olo bana mikitisa ko mona ye awa moto ko mikitisa alite moto ko mimatisa alite e ali makambo ya misolo ya bana kisasa ba emona na eyebana yango merci makambo ko mikitisa to ko mimatisa alite e pa bazuze ba keinga bi iyo okingai na sengi bazuze baza na sembo na si na belelaki bango Pascal Mukuna procureur général Pascal Mukonko l'état na yeko procureur général na moni te bako sa musala na bango na nzela ya solo na Deo Lushule basa musala na bango na kolela bango biloko nyonso. Voilà, Mukeba est être opposant et Zakaka Kuboya Makambu ya bakondité ndimaka pe baninga. Ah wana ko ya te. Pona nini bakanga ki maître Mukeba et je crois que tobito zonga wana te. Bonjour bande konangai ba panzisango pour permettre ngai na tuna mutuna ya na honorable bakuluna bazali ko kata bato na ba machette bazali ko tambola na ba machette honorable amoni bango te kaka ba policier nde batambolaka na minduki ndeko na lobi likambo ya bampulushi poto yako ba makambo ya cash ne yo ba kuluna so botunenga mo na koko ba makambo nyonso asisa yo tende ko nanga tuni motuna makambo ya kuluna na lobaka yango na telemela yango na pamela yango wana sikako tuna nga yango makambo ya kuluna ya musana ngai te ngai na ko loba na assemblée provinciale ngai na ko loba na Tandeke eli musala ya Gentini OK sika yango ana esenge ya assemblée provinciale za makasi po likamba kuna to bengisa Gentini to bengisi ntoma o atali makambo ya Bokenge ministre provincial ya intérieur aye to bina e boni makambo na tuna ko bituna o yano la ka tene bon malamu maman Julie Moussao atuni boy yango Mukeba opposition na yo ekoma kaka pasteur Godempo yo mona makambo sute mama Godem Moussao Nathalie Julie Moussa Nali Liboso député provincial ya Kisasa Godel ko kamba mabe na lobate lutte na za pona ba congolais to pona Godempo mais mama Godel limbisangai makambo ba ya sote makambo mbongo na oloba ya ba kongomani te soko Godel asali limbongo mabe ba lobate soko zali mondimi ya Godempo e jokisi yo ndenge na lobi limbisani ngai mbo na ko lobe limbongo tata na ngai te ya mama na ngai te ya limbongo na yo mbongo bana Kisasa boti ko kosa bana Kisasa moto ko sa mabe balo bate mbongo na ko lobe les mbongo na $531,000 yoka tango bange ba tia Kisasa bo peto ba pesa ki na commune mbongo boni na commune mbongo ba pesa boni $10,000 et bongo sika $531,000 ke inzela te Godempo moto asali mosala wana batuna te etongi ndako sika babengi bobengani kuna na lingomba na beobi bino nyonso bato ya lingomba image de l'Éternel botandana po botuna mituna nakoyanola bino bato ya image de l'Éternel pasa na bino abi bokenda botuna ye mituna nakoyanola bino waliza makanisi na yo yango makanisi na bato nanga bayebisi ngai bato nde toso bato nanga baesika nyonso batinde inga sango babi bakobengana babi na bato bango batuna mituna voilà c'est sikana tuna motuna tika tuna mituna zela tokei zela malalu eloko moko nayebisi bino te bakongo na bite moto oyo asalaka akotonga ndako wana ali interprète mama Julie Moussa wana esali yo pasi te monyango malamu nako bakisa na buku moko ya liawa Jenny Wom bango moko bakomi te bango bato batonga église ya Godempo bayebana badakala wana mama esali yo pasi te mbongo abana Kisasa pasi na yo kaka kombo ya Godempo lokwa ye moto ali nzambe libandela ya suka na mokili oyebi bapato banza te pasteur yeza koma pasteur ape moto akufaka kendaka ilo banzambe badakala salut Mike Mukeba, il y a dans raison, il y a Koloba Potozan a besoin, il y a Bosolo. Aza vraiment Molobeli, Longo Nyana Mike Mukeba et tout la Muka. Bonjour, voici Matt. Est-ce que Makamboza Koloba on les allait vérifier? Mais bon, il va document à Lango. Voilà. Il y a une ligne de quoi? Ndeko, Nago Pesa, numéro ya Chombo Nangai. Ce que les gens n'ont pas na pesi 084
025 15 15 ndeko otuni mutuna babuku yangoyo oyeni na pesi yo pe yo. Voilà, bonjour, voici Matt Honorable Mukeba, il a totalement raison. Azana Poussa, il y a développement, il y a Mboka Naye, la vérité blesse, mais ça libère. Salut, voici Matt, pourquoi combattre Ndeko Mukeba pendant qu'il dit la vérité? État de droit et sa slogan. Bonjour à vous, courage à toi, Honorable Mukeba, mais reste objectif, cherche toujours la précision et l'exactitude de ce que tu fais. Albert Malengila. Voilà, beaucoup de messages. Bonjour, mon père, Ponanini, Bakangi, Kamera Salinini, Namukuna Basalinini. Voilà, on a déjà parlé de ce dossier. Bonjour, Asma, c'est Rodrigue Mukedi. Je suis très content de vous voir inviter l'honorable Mike Mukebai de Lingwala, la Lingakaye Makasi Batikaye Asakola. Voilà, na sepeli ndenge bobengi Mike Mukebai TV comme elengi. Vraiment. Bonjour, voici Mike Tunela Bison de Mike Mukeba Ndaku Oyo Batongi na Sima ya Assemblée provinciale Moussala na yango eza nini, c'est Jonathan Chiteya depuis quelque part. Na Lombango Godin Payobagite bato ya Bulamatari oyo Assemblée provinciale ndako biso banso tovanda kana bango pa basaga Moussala ezali kokoka esute yango esengela ki bato mandako mususu kasi na kokoma mikanda na ye akomi makamusu ya solo te poazo appel d'offre habité bato bakosa misala ba esu ne sikate ba musu bakoma ko travailler dans la nature à l'Assemblée provinciale. Les agents n'ont jamais travaillé dans la nature wana e komami awa potka kate a poussa bato ya direction ya contrôle des marchés publics ba pesa appel d'offre reste pas poussa bango. Bonjour, voici Matt, je demande à Mukeba de poursuivre son combat. Nous sommes derrière lui. Le peuple gagne toujours de la part des trésors Léoula. Courage à Mukeba, président et assemblée Azaku s'acharner contre Yé, Tozo soutenir Yé, le Golabazo le Bakke, Ozo Finga Bato, au Finga Lissousouté. Alors, un jeune. Nayoki Yondeko, Nayoki Yo. Monsieur Mukeba, est-ce que vous allez qui mundimi ya église ya Godempoi otomona kayokuna nasina yanolaka tokendaka na ndeko nanga Jimmy Kalala nakendaka mbala moko nakendaka na moyi eza ya kobomba te eza ya soni te ochaki pe mabonza ochaki pe mabonza na bizela ya kotia mabonza te nazwaka mbongo so na nango nakabelaka bato ya pasi balimbisa ngai nakabela bato ya pasi soko na posa kozwa makotia mabonza nakoki koluka pasta moko o namonaka te mpo na ngai ali na solo ntango nakopesa mbongo bato bakomona te oyo mabonza oyo bakoma kobelela bato ndeko ali na kama na dollar telema yaka. Mais seri morobo obande ko dénoncer no dénoncer to ka sangoke no atanga ikoma mondele morobo olobela asu ngote na ka sango na beda chu babilo bebele c'est banda na loba yango banda pe muno banda parce que balobi ke bino ozala c'est là dans nous c'est osotuni montuna c'est là nani c'est là la continuer tika abeda chou akina banyongwa kisasa banda na lobi yango bino ba paliso vous m'attendez vous n'êtes pas allé vérifier mais vous n'informez pas le public bino kaka ngai kaka Mukeba ngai moko na bosa nyonso ba yebisaki bino ta abeda chou ha banyongo sikoyo bino ba pandisango. Qu'avez-vous fait depuis? Vous attendez Mukeba 6 mois, 7 mois de détention après pour me... Qu'est-ce que vous avez fait? Avez-vous vérifié pour donner l'information? Hein? Moi j'ai vu l'information. Bino bapandi sango. Nako baka Bino bosali musala nini. Les journalistes est à la recherche des informations, de la vérité. Voilà. Bokokima oya bino pe mosala te. Na lobi yango na ke boloko banana bimi boloko na sai sanza moko. Nyonso wana bananga na tika yango. Yo vandi na yo ozeli Mukeba ya sisa sanza sambo na boloko ya kotuna ngai. Yo pe mopandisa ngoko kondoluka. Sango wana po ya kopesa bato. Ngana bimi na sali sanza moko na ne tumba makasi awa. Na kosala nyonso mba moko te na tikelaka bino lolaka na bite abeda chou amba nyongo ya ngumba kisasa wana liboso te bakanga ngai bakangi ngai na kei bovandi na bino bino bapandisa kwa kisasa bovandi na bino banda kwa bino bana kisasa bana posa la ipe to sape misali bila te na sanda sambo ngai moto na uti boloko na ngongo ya kosala ngo bino bato bozaki aboko tambo na bonso minyonso bozita ngongo ya kosala ngo te. La presse au Congo ne fait pas son travail.
Et c'est pourquoi d'ailleurs, moi, j'ai fait tout ça. Ça, c'est le travail de la presse. Ni marapé. Non. Tangu bakanga keza même presse wananda chakili ki kolanga ya yiki. Na ibi mosala ya panzisango. Boko sa mosala na bio na 10%. La vraie presse, la presse qui doit informer. Oyebi yango, bato ba ko sa ngote ponza le lekeli biso. Oyebi yango, pona ko kundola biloko aboy. E ko senga ngonga na mbongo. Bien sûr. Si ko mo panzisango ba futa ka yetu $5 alors ça la ngote ndima. Na ebi pasi na bino na bokosa bino makambote tokoba nous tous les gens au côté à bongo. Bonjour, voici Mathieu Patrick Mikanda depuis Mongafula Mukeba ya zolo ba makambo ya solo mais godé po ya za mokonzi na ye il faut ayer ba façon ya kolobela ye ono ya ndeko eloko moka mabe na bibana na ya réalité na bi mbongo bungi na façon te eloko ni na bi mabe façon na lobende mbongo bungi pe bato boye baka te godé mpoyi bokonja nango bato boko twango na ndenge godé mpoyi ali plénière atieye mokonzi na biso nyonso ali plénière godé mpoyi ale bokonzi te lokwa Félix batieye kuna babite bana Kisasa bakongomani bato aponaki oyo ezali plénière po te misale sa mama bachete ba voter ye kolo ba voter oyoki ngai na ye nous avons les mêmes obligations et les mêmes droits bato ba yeba yango batia yango na motona na bango ah bon mais sanaka na mikili ya poto ya gaboye na monaka te po bato bolingi ba pete yango boko lataka ebele kongo ko dindaka bolingi ka balatisa bato pete oya tuni motuna wana yokana numa wa kongo zo dindaka pete son excellence son que de oh arrêtez-moi ça hein les gens veulent là de galon le Congo lui s'enfonce hein so ba bengi godé mpo ba fingi oka bato benga Macron kuna te Macron Emmanuel Macron Donald Trump mais ce peut être président pe longoli pe loko so pe na te président pe longoli loko tenga se pe ko tia godé mpo wabilika ba finga oh bonjour voici Toza ko encourager honorable Mike pour abunda kabitumba tisuka olembate machine depuis pigeon biso kotoyo bazokanga ti na bandaku pona kashine Mike Mukebai awumela na émission alobi nini pona likambo kashine ba aussi to lobi yango kashine esengela kite au moins makambo yango esengela te gouvernement provincial apesa kashine yali babengi na lokota li français un problème de santé publique en fait si ka soko bino boza na mbongo ko peta to kashine te boyebi sampulushi boyebi te ba kongomani ba ko sala te ba na pasi 1000 francs wana oh yo gentili ngo biozo mona ngo moke pona ba kongomani nyonso boko mona ya mbongo ebele kashine ngo peso ka sombi lelo asemi komi bale ebebe asomba mosusu esengeli to zala na ndenge to kosa musala wana bato ba mi batela pona bokono po nzoto za kolongono bao bako ndo tuna kashi boy bakate boko tuna bato bana pasi bana mbongo te esengela ki gouvernement provincial motozi mokano wana nda pesa kashi ne c'est un problème de santé publique bo pesi kashi ne te mpulushi Sivano Kasongo boye bandeka kosela mosala wana mabe ya mpulushi na biso ndeko nanga olobika bakashi ne likamba kashi ne te mpulushi na biso so batingeka mosala komisi yango shida so la muka zotambola bayike bakoboto abachombo bakoboto bambongo e akandeke na bango lelo ekomi cache ne lelo kokoma cache pantalon moto koluka makambo na mboko pulushi na biso ezali bongo soko ka batini bango mosa omolo kwa manifestation so la muka kotambola milulu ele basepelaka mpo nyonso bakosala moto akotuna bango motuna nsima aza te mpo batini bango bapanza bato eyali likambo ya koloba na Sivano Kasongo oyebi te ngai na si nakenda milulu ya lamuka mpulushi ayibi chombo moto Sivano Kasongo aye moto wana abi mpulushi no ayibi nga chombo mpulushi agoyanga abi yango wana na libenga na liko mpulushi abimisi chombo azongisa yoka Sivano Kasongo yo longwa wakenda kuna yoka tumbo apesi yango alungwa kendeka yo longwa kende kuna ayibi chombo abimisi na libenga na ye mais faut reconnaître que musala malamu pe asala te deko Bradley mwana mboka na mboka na ye ataka o malamu basali te ataka o etikali ngai na senga bato mukola muke kozwa bokonzi bo tika biso ngonga te moto esengeli po abika ali ya malamu bafuta ya $1000 mboka na ye ekopesa makoki ya $1000 yo kuti ye na $50
au matisi ye na $80. Kasi makoki ya mboka na ye kosala te azwa $1000 yo ya likolo wana ozopunza yango okopomola yango babi bamatisaki yo na $80 $80 na $50 pasi ekosila ndeko. Tendons vers l'excellence. Pourquoi il faut nous contenter du minimum syndical, les plus petits? Bah, ça non. Voilà, il nous reste pratiquement 10 minutes, on va gérer rapidement. On peut s'appeler John Maloba. Bonjour, voici Matt. Je ne zappe jamais quand je vois Mike Mukebai dans une chaîne de télé. Je l'aime bien pour son combat. Le pays a plus besoin de vous. Je l'encourage. Bonjour, voici Mike Mukebai, Azobunda et Tumba Malamu pour la Congolais, population Izana Simanaye. Merci pour tout depuis Matete. Bonjour, voici Matt, c'est Cédric depuis la Zélé Kimpoko. Quand est-ce que les élèves feront l'examen d'État? Demande à Mike Mukebai. Si vous pouvez intervenir, vous intervenez. Nanga toko kana mobu oyo toko yebate sobana et bakosala yango mukoni. Po likamba pasi yali awa esengeli nanu. Baka oyo ezomata ekoma nesika moko esuka ebanda kokita. Soko ebandi kokita bakokata confinement ya Gombe. Bakokota siko na bako ba déconfinement, mais ali déconfinement progressif. Tango tokokota na déconfinement progressif nde bakonji bakotala soki kilasi kozonga po bana bakenda ko sala examen d'état. Mba mosu pe mobu ekokende ya pamba na ndenge tokokenda boye. Ekokenda pe ndabi ekokenda pe ya pamba na bina yo. Kasi moi libaku mala moto ali nango bakoye kozwa sanza mibale o ya bopemi batu bazongisi yango po bana batanga kelasi. Kasi wana biso baboti na bana tondi mate bopemi koza moke po bana bazonga mobu koya. Et ali makambo ngana koye kopesa e ya no penza ya solo te po ekosenga te bakonzi bakokama mboka bavanda batala babongola ngana akobanza kaka ongana kobanza na moto. Voilà, tokomi presque na suka motuna moya balobi bonjour. Namoni moko tali kuno seki. Oyebisa oyebisa ba yango te. Poso seki ngo batia mwa njube. Eza njube siko pona yote me pona mutu mo bazalia. Balobi bonjour yiki azoko Mukebai te. Honorable toujours Nicolo. C'est là la honorable. C'est là la chamwa soukali moroboy. Est-ce que vous avez que dollar et ce qui est déjà vers 19. Est-ce que vous avez que écolo foufou et mati. Population sont vivre la situation très difficile. Mais tu dis que ta place mon côté Mukebai à lobby la mukato sangana. Tout ça la marche. Pourquoi population a souffert? Mais il y a bino et à la kaka ba dossier ya boye parce que y bina si ma dossier oyo DG to mutu songola robenga ya lobi ke no boma dossier wana soit $20,000 tokei tokei gasi makambo ya muka elika Mukebai ete makambo mbongo biloko matitalo muzito alobela yango fola lobeli yango esuki kala maloba te tokei na bino malembe fola lobeli yango muzito lobeli yango muzito bakisi apesi makanisi abi bino ba bovani na gouvernement bosuka bete nde boyebo kitisa budget na bino kasi bosala un programme triennal to quinquennal muzito apesi makanisi okingai soki bakosenga te bato bakita na nzela ekoya lobi to lobi okuna ya lingai te nanu ata marche pour la contre l'insécurité au salate contre ba chômeur au salate ya bino zara intérêt na bino vérité désir c'est ça non la malembe soki bakosala yango lobi batambola nga azali boloko batambola ki makambo musu ya mboka te makambo ya bokenge ya mboka na beni te nga azali na boloko fala bengisa bato te pour makambo bokenge ya mboka na beni tout on pas makambo nyonso tika likambo wana obi mikanda oyo nena oki bato bakofinga ngai bamosu babi na député mobilisé ngai Mukebai na uti nanga boloko sanza samona pasi sanza moko yango libanda na komi mobilisé mokoni na li député opposition na ye na dossier pour critiquer na TV bato babi mosala na ye akaso a critiquer babengi ye akei bapesi botangela nga dossier boyebi na yaka na kritika na vanda nyelelo botangela nga ni moko o na yaka na biloko eza mabe ebongo ekomi na suka te eboti mbuma te ngai na vanda ni botangela nga moko olobeli ngai likambo mabe da shua na bina yo ya solo te ngai na tikaki
te abel ya chou aba nungu na zoki na koka nungu nanu na kundo likambo ngote o balobi te so basala ki mosa batete aba nungu te na oka moyango na natali yango te etumbo na ngo makasi na komema nyonso mba moko te botanga yanga dossier moko bomona na ngo no netando eke ebongo ekendaka boy na mai po bapesa ngambo botanga yanga moko na yebi te banguna na ngai bakokosa yanga makambo bakoloba lokuta na nzela na ngai etali bango misala na ngai sima ya mibu mitano mibu zomi mibu tuku mibale moto kutesa bakongomani soko mokeba yaza moto solo to ya solo te solo na ngai koyebana na tango ndenge koleka ngonga koleka mobu moko mobu mibale mobu misato bakongomani bakoyeba otangela nga dossier moko oyo nga na yaki nango na etando eke na bele ya bi moto atui mbongo pe ba moko na fandi nye na bakasu te botangela ngai moko botangela ngai moko ndeko bakofuta ngai l'Assemblée provinciale sanza o toko banda ya moto bana zone musala bakofuta ngai 16,700,000 soko na pesi mbongo bafuta bato afuta ka Assemblée provinciale bato bayeko bo mokeba ya kosi na mobuna ngai na kokosa na lifuto bakosa bafuta bango combien population yi 16 millions c'est à provincial tuni mutuna memango na dollar memango bongo te memango na dollar eza combien memanga na libakute bafuta kabiso na franc congolais tango na kopesa moi franc congolais moto akoyeba eza dollar 16,700,000 francs congolais moto akoya awa simabi mokeba ya kosi moto wana ali député te boyambi ye po ba makambo député ba député bino ba pensa mo loko ni etsangi boko no luka nkasa o bafutela ka batindami po boya ko lakisa mona na tetando eke po na ninga na kaoya kokosa so bafuta anga 16,700,000 francs congolais na liboma ngai moko na kosa mbongo bafuta anga po na zwa likambo na mama na ndako tango mbongo ebandaki kofuta mapoyo oko ba dollar mingi yoka na ebisa yo tango mbongo ebandaki kofuta tango bafuta yango po bandi bafuta ngo ka mobu oyo tango bandi kofuta ngo ezaki oko $10,000 okinge na yebi te tango na lobi lifuta na biso bandeko mosusu bamonaki mabete bandeko mosusu bamoni mabe mokeba ipe biloba sika bamama bayebi na lifuta na yebi yango wana pasi ndeko moko tu alobi ozongola déjà kosiéger soki mpe bambongo na yo te nano bafuta ngai yango te tata te lelo sanza omona abi bakata moto mbongo ya mosala sanza zomi na mibale wana bolobelaka te 12 mois tala ndeko bapesa ngai te nakozonga na libonga na ngai le 4 juin est-ce que ozonga na baplainte bongo biloko nyonso oyo yo omoni yango te bongo nazonga na ndako wana te bakovérifie na oyo mokeba aza nango tokokoma na oyo ndeko badele bosala mosala bapasisa wana boloba te bakovérifie oyo mokeba aza nango na oyo asambela nango nga na ye na oyo ya ngai bokende ozwa ya kode mpo iboya nango wana bokende bengani ye napesa numero na yo ya chomo okopesa na suka benga ye ofoto yoka pe bango benga ye bobenga bango pe omonia balobaka benga musika baokima musika tozali na awa soki tobengi moto ya bango kuna okoya nabi na obengela ngai motindami un élu okoya na lombango ata sikawa awa nalobi mingi so ekauki ngai na monoko kasi soki olobi kaka moto akoya sikoya motindami basobenga molonga mai navandi suswa voilà tokai no malembe sika soko baza na posa ya kotindela nga bana oyo batindaka wana oyo baya kogangaka wawa ngai mpe na bana oyo bakoswana bango na mikando yebisa bato bakolanda biso bandeko balandi te okoyebisa Godin Mpoi atinda bato soko ya koya te soko akotinda motindami te ngai mpe nakoya te atinda bana na yo wawa wana baya kokuta na biloko oyo voilà bango siko baya pona bofeisa bana kisasa. Nous ne construisons pas le Congo dans le mensonge. Arrêtez. Un pays ne se construit pas dans le mensonge. En tout cas, félicitations. Vous avez beaucoup il faut la vérité pour construire le Congo. Ezali mosala na ngai oyo babuko oyo ya mosala na ngai mbongo na bino bana kisasa ata likuta moko esengeli te bunga bakosa bino te bato ya boye soki baza ata 10 na mboka yeko changer to féliciter ye a continuer boyi botuna ye boni lipasa na ye
Daniel Saf, ça la même Moussala à l'Assemblée nationale. Azali malamu akosa musana ngala na kolanda na mona ko munda sikape to vandi na ye pembeni ya komina lingwa lokwa ngai to mona na katongo pokwa to mona kangunga bonga nyoso. Voilà, merci en tout cas. Je crois qu'on doit libérer Azela Il y a un commissaire où il y a une question comme ça, on va libérer. Voilà. Est-ce que Moukébaye merci en tout cas. Moi nanga mobali kombo na ye Bradley Moukébaye. Voilà. Na lobi boye, moi na Congo Moukébaye azosa l'opposition républicaine, tu azosa azala kata résistance. Toki rapidement parce que bakisa o nyonso bakisi wana etali yo ngana ebite na opposant aux opposants c'est vérité des îles na kata mai na lobi na yo ala la ponga ba bébé yo za na kata litu yo koti na yo boye na bino boye très bien otuninga motuna oyo bakisi ya motuna mosusu otuna inga so na résistant to na opposition républicaine voilà nde otuna kinga yo ka déduction na yo ok kuna komo ba na bino hote vérité des îles ko ya mai ngai moko ba yibanga libonga na ngai national na ko poisa vérité des îles boni et tumba ya solo pour ma kamote ma poni e kosila te po ya lili tumba ya lisi toile bana na biso ba yeba yango likambo ya bongo esa maisute na ya liko koma na kati ya tumba ya solo pona makambo etali mapona mina ko tika yango te to kokoba nango na fa bako seka biso babi ata boko ba Félix ya sa jibo konti biso to ko sala yango pona lisi toile to ko kenda nango te na suka toko kende na yango tango mbuta mutu Etienne Tshisekedi asaka combat ya imperium vérité des îles akendaka nango te suka te bango bazaki na sima na ete 2023 za calamité ce qui Moïse Katumbi a tchepé candidature Martin Fayulu a tchepé candidature entre les deux au kende place nini rapidement parce que yo moto no go tuna ngai oko to kutanga libako ndana ali moto ya ensemble pour la république de ngomba ya Katumbi ah OK c'est yo zano ya Katumbi nazali moto et ça par accident nali moto ya ensemble pour la république lingomba ya Moïse Katumbi lingomba ya Moïse Katumbi te lelo tozana la muka Katumbi ayebisa bino te talongwa na la muka nali na kati ya ensemble pour la république ya Katumbi Katumbi ali candidat à président de la république to ali na kati ya la muka o to kumbaki Fayulu pote Fayulu alonga maponomi alonga ki maponomi ba yibi eloko na ye to ko bunda pote solo wana etonga. Merci. Voilà, c'était donc notre invité potentiel là, pour cette tranche d'animation matinale, l'honorable député provincial Mike Moukébaye. Il a accepté notre invitation à répondre à Mituna News sur mes questions. Ezali Kokota et Belé, Torota la disponibilité à Tanaye. Ça va vous permettre de trouver une salle sous. Nabiboy. Binabo Pesanga Mokolo. Ok. Sikabandeko Balandi. Babu Moussalituna. Ok. Malawa na soko na yo. Bino na ngai. To le ambaye na Mercure dans le peuple bino na ngai. Téléphone bino na zela. Bino na ngai. Vous acceptez prochainement que le téléphone ouvert. Yo ka toke na malembe. Bino na ngai maloba moke. Ok. Chombo ya kofungwa. Ok. Na ba message pe na ba texto eyaka. Bato batu na ngai na posa. Totia o ba bengi démocratie participative. Merci. Tozala motindami azala na ba kongomai na bana kisasa lokwa ba ko vendre sika moko soko bato ba koti na démocratie participative nde ba ko nde mboka ko kenda liboso ozo bon sa plateau ya boye bisangai tango na kolongwa wa soko ko za poso na ko tia eliki ate to tia mokola ya motomi bale to ko kana bino kasi na lingi to sala yango mikolo misa to to mine liboso po bato ba yeba yango. OK. Nous allons voir le programme. Balandi soki bomwe na yete lo baba ngai na koya pona na posa ko soya na bino mosana ko sa tata nga moto apesa ngai te bino bato pesa ngai ni futo ba ko futa ngai mbongo o na kolia bakata ngai bolimbisa ngai e ali mbongo na bino ya motoki na bino. Merci en tout cas Toroyamba Labino honorable député provincial Mike Moukébaye voyo kinenga lobi to sala émission mobimba pour ba message etikali belé ba ko benga biso mais ah, tu as un message, on va ériger un plateau avec mon ami John, tu vas y à téléphone ouvert, et puis personne aussi, il y a côté Moussouana, tu vas s'appeler Andimi à Solana Bango. Merci en tout cas, honorable d'avoir accepté notre invitation. Tengaïnde na pesibino maton domingi kobengi sangai elingo batebo banzaki te nazali na mwa makanisi ya kokabwana ba kongoma ina bana kisasa et ali mwa kabalo kumu pona ngai. Merci.
te bobengisa ngai natondi bino napesi bana Kisasa bakongomani longonia batelema po te Kisasa ebongwana Congo ebongwana. Merci, nous allons prendre la page publicitaire et puis nous allons revenir pour la suite bien sûr de notre tranche d'animation matinale.